Bonjour, bonjour, bonjour. On appelle ce binombo te mingi ba e bangai. Ba e ba sepela kananga ba e ba linga kota la ngai. Ngai wa binombo mamele ya ni tu deuxième maman na binombo. Na appelle ce binombo te mingi. Eh, boy, ma vie. Pe mouko wazi. Ma est-ce que vous allez bien? Faites-moi savoir si vous allez bien. De mon côté, tout va bien. Avec Jésus-Christ de Nazareth. Le lo wa binombo mamele ya ni tu. Naza na kati ya makusa. Makusa na biso. Toko lamba le lo. Makayabu moko facile simple penza ya kosala. Makayabu na biso yango yo na sina sokola ki yango deja na bongisi yango na che yango wana pona na kalinga yango ilongo na bino bomona. Voilà na che mafuta nga na moto pona kosala makayabu. To yebi ke mingi mingi to linga kosala makayabu na ba poivron na ba boye ceci cela patati patata. Mafuta o ezali na che huile d'olive ne bomona en couleur nango za huile d'olive na huile de tournesol yango na sala la sauce na biso ya lelo. Alors, sauce au non, ça n'a pas de boulot. Eza, tomate. Eza, ndembi. Eza, matungulu d'abord. Ndembi, na tomate. Yamboma. Yamonde, et le coup, tokosa la nango. Makabu nabiso le lo. Sauce nabiso ya le lo. Tokosa la yamonde ngewana. Nazu makabu nanga. Nache yango. La moto. Pona okalinga makabu. Je vais préfère na sala na nga sauce pour ma moto soki eza malamu te makayabu ekokalinga me kokota mafuta pour kokota mafuta te faut moto vraiment eza malamu awa na che matungulu na moto nyoso na changu mbala moko okoki na ko mixer yango soko lingi oko mixer. Kolamba eza don, il faut yeba kolamba. Kolamba est très important. Soko zola ma malamu, yko zala bien. Libota nan wabandolia bien. Soko zola ma malamu te, ce n'est pas bien. Mwasi mzungu, mwasi faut yeba kolamba. Kolamba eza très important. Il faut yeba kolamba eza vraiment très important. Voilà, mafute zozo moto. Makayabu nabiso, yango yo. Recette nabiso, lele za vraiment makayabu facile. Hein? Facile à faire. Les herbes à poivron, ezaka ya tomate, oignon, na ndembi. Et voilà, ba mama bomoni ndenge tomate na ngandi na yebisa kibino, tomate na yango na moto, na tiki yango vraiment et belle penza eko belle ba matungula na nyonso eko lemba penza na baki, soko lingi okoki no ko mixa ngo, osangisa ngo mixa ngo place moko. Entre-temps ko to pe makabu na nga ezo belle. Bomoni makabu na nga nazo kalinga pe makabu na nga a côté. Moi sine nzungu on apprend tous les jours. Le loto tchi na biso biloko ebelete to na tchi kaka ndembi matungulu na nini na tomate yaonde eloko to sala makabu na biso ya lelo na yebi ke batu balinga ka mingi mingi makabu photo tchango ba poivron vert ba boelele ko zala bongo telele za mwa motel hein. Mosusu moi nzungu lisa de ces familles du cœur bomoni te ende kona bino ka er nyoso na kati ya cuisine faut boza ba femme moko exemplaire ndeto zolo bakara lisa de ces familles du cœur faut boza la exemplaire ah ah quand on parle de cœur on parle de l'amour bon to c'est la bible même c'est toka matungu na biso ebela makabo ebela poto 500 sauce wana ensemble voilà na longoli makabo na bandelo ngwa deja makabo na biso et doré hein et babou qui te bomoni makabu et doré kaka et babou qui te oh makabu et doré makabu nous sommes en bonne année civilité entre temps awa matumu les autres salini les autres kalinga manango ensemble nga na osaka musala ya kobalola ngo po ezikate et koti maite hein bo ebika matumu na tomate ya mbuma yango moko salini et kosi et bimisi jus et bien, c'est maï. Voilà. Tout ça, ma cabre, c'est vraiment simple, simple à réaliser. Bien manger, c'est le début du bonheur. Faut bien manger, hein. Bien manger, c'est le début du bonheur. Pour les malamons, il y a un des kinyans pour la santé. Il faut tout lire. Bien, tout le monde a dit, tout le monde a dit, malamons, c'est vraiment important pour la santé.
au moins sauce na biso na obal sango kaka na tcha au moins bon amour et pili pili musala na ngeza kaka ko balsa de toute façon quand on malon pena 7 parce que nzungu na ngeza bien za tefal mais za ko fixa na tena balsa na zo ko balsa kaka c'est ko balsa zo balsa ngo kaka si e ko bela au moins ngeza ti ngweza zo balsa ngo ti ko bela makabu yango na sina sisko kalinga. Ce que ça c'est belli après hein tozu makabu na biso to tiena katia to tiena katia sauce tozu makabu to tiena katia sauce voilà makabu na biso yango sauce na biso pe ya roza kotoka toka kotoka toka le kotoka voilà sauce na biso comme ninge komi. Atumule lembi vraiment moni atumule penza elembi poka ake kolemba. Maintenant il faut tchango moi bouillon oyo bomoni za bouillon ya magi bomoni bouillon ya poisson voilà ya bouillon ya poisson ensuite on a carrefour ensuite un peu de bouillon atché. Na makabu na biso nazo continuer ko balola sauce oyo matungulu nango fweza la croquante fweza la vraiment mou matungulu penza elembi penza ko lemba niveau ekomi na mon siko life ona sani na cha makabu nanga na kati makabu okusala ngo fo sauce ezala vraiment ebele makabu enange vraiment na kati ya sauce ko makabu enange vraiment na kati ya sauce. Il y a un peu sa bouffe, il y a ma kayabo. Moni, a tu ma kayabo nanga? Ma kacha sauce. Ou ma kayabo nanga, énorme, la kacha sauce. Voilà, il faut énorme, boye, la kacha sauce. Voilà. Voilà, ma kayabo nabi sa wane belly. Pilipili ope na panzi yango ha. Pilipili ope na panzi yango po echa mwa tsunga na kati ya makayabu. Elengi ya makayabu oye zande sauce obozo mwona yangonde elengi ya makayabu oye atabo mwa mafuta na nga wana che ou d'olive na senyusina mwa ou de tona sol mukie voilà voilà elengi ya makayabu oyo yande sauce sauce na bozo mwona e salamiki toko makasi pilipili ona pe na panzi yango ndebo moni pilipili ona panzi yango pe na makayabu donc elenge makayabu eza sauce obozo mona makayabu donc eza vraiment bien trempé zo nange vraiment na kati ya sauce voilà moni moi c'est mou déjà fufu a pembe nasome ke pa ma Michelle na wenza gambela fufu a pembe oyo na makayabu koto elo weza ngika eza ntafu okisa ntafu eza kya ingeza ndeli kambu. Mwasi mwasi nzungu, mwasi mwasi kolamba. Mwasi mwasi nzungu, mwasi mwasi kolamba. Mwasi folie salibota na yo malamu. Bana bali ya malamu, papa ali ya malamu. Ya hunde elengia libala. Bien manger, c'est le début du bonheur. Bien manger, c'est le début du bonheur. Kolamba nde eza malamu, on apprend tous les jours. Weza pe model mususu ya kosala makayabu. Mama soko sepe nango. Meka pe kosala ngo sima nango kobenga nga okopesa nga sango. Kandino baki Dieu vous bénisse. God bless you mungo wabari. Kita tanza mkalusa kumuna. Nzamba nube chenel bana betu. Bons. Bye bye. Service traiteur La Providence. Mama Eliane Nitu. Toujours prête à vous servir. Des professionnels confirmés à votre portée, à votre service. La préparation de votre cérémonie de mariage, baptême, anniversaire et tout autre événement. Un service culinaire, la cuisine africaine et universelle, Loboko ya maman, avec des mets variés, buffets à la demande, décoration des salles et divers autres services par des pros.
C'est la spécialité du service traiteur, la Providence. Maman Eliane Nitto. Un contact pour vous. Le 06 15 31 69 90. Maman Eliane Nitto. Réservez vite pour confirmer. Maman Eliane Nitto. Service traiteur, la Providence, Balambi Lelo, Bolie Kakalelo. La Providence, Bilokoya Moto. 12 ans d'expérience, s'il vous plaît. Toujours à votre service et merci de votre confiance. La Providence, toujours. La Providence Kaka. La Providence pour tous. Maman Eliane Nitto. Gloire à Dieu.